téléspectateurs, Balandia Show TV, Balandia émission Femmes et Action, Mbote Nabino Isika, Bozo Landabiso, Izana Kishasa, Izala Andero à Kishasa, Napesibino Nyoso, Mbote et Nabino. Napesibino, merci Ebele, Ndenge, pour soutenir Kinga en 2018. Nazolo babo et tokomi déjà la 2019 na PCP na nyonso merci parce que bozo continue kaka na confiance wana na PCP ba meilleur veille na batu nyonso balandaka émission oyo Femmes et Action. Oui balandi na biso mingi mingi na lobaka soki naza na plateau naza nga mokote naza kaka pembeni ya maman parce que émission oyo eza émission ya ba maman esika mwasi ya lobaka pona ko aider basi mosusu oyo bazali banda yango nazo bisa bino ke émission ya leza Femmes et Action maman don tant lobaka leka maman don mbala moko ba obayebi bayebi ki nazalaka pembeni ya mama présidente ya ba mama don ya Kishasa Mader mama Fabrice bayebi partout dans le monde yenda za pembeni nanga et puis nazo bisa bino ke li solo na biso ya lelo eza li solo ya ndenge nini mwasi akoki ko appliquer soumission na ye na kati ya ndako ya libala na ye. Et ça dépend de l'émission et à la fois passé au Tosala qui na maman Marie-Jeanne y a Azapi maman présidente y a ba maman dans la Bruxelles bazaki mi balé na Mader Azap présidente y a ba maman dans y a Kishasa Tosala qui émission ensemble tolebela qui sur la femme sage bâtit sa maison. Oui, à propos de l'émission là Tosaki na Tosaki ba appelé belé et belé belé y a ba tout bazo tuna Bolobi bien pour na likambetali sagesse bolobi moi si oyo azalaka sage aza moi si oyo atongaka ndako na ye sikoyo likambo soumission parce que na kati ya sagesse soumission ezali po muto koki kozala sage te sans soumission faut appliquer na soumission nde lisolo na biso ya lelo yango nazo profiter pe occasion na pesa Mader Mbote. Bonjour Mader. Bonjour maman Mathieu. Oui, bien que Oumeli Batobabanda déjà qu'on réclame, bah le binde ni Mader a zo mon anaté. Vraiment, ma kambom salan zambende ne ki ma kasime lelo ngongezomi tokutani lelo. Ok, lelo ngongezomi tokutani lelo po ebele batuna kaka ndenge nini émission na Mader ndenge nini. To yebi ke basi ebele bazana souci eloko to sala kana Mader na plateau to zoidaka basi ebele pona parce que ebele basi bazana kati ya mabala bazana ba problème siko kaka mukio to sala kana plateau e dakape basi ebele Mader oui ndenge na uti koloba émission na biso ya lelo eza lisolo ko yeba ndenge nini mwasi akoki ko appliquer soumission ko landana émission to sala ki la fois passée na maman Marie-Jeanne ya proverbe 14:1 est-ce que Mader soumission oyo pour trouver la clique à sagesse na kati ya sagesse soumission et ici si ko soumission ndenge nini moi si ko ko appliquer soumission na kati ya ndako na ye solo maman Mati merci moi si azala musala mingi na kati ya ndako moi si musala na ye zaka posko ombe na kati ya soumission soko ombe na soumission te en tout cas okoboko la bana te. Il faut que vous ayez la soumission et pas à papa, soumission et pas à Banoboti, soumission et pas à Depe, parce que vous avez un peu de temps pour vous, et vous avez un peu de temps pour vous, soumission pour moi si vous avez un peu de temps. Il y a solo lobby soumission, il faut moi si vous avez la carte de soumission. Il y a solo moi si vous avez la carte de soumission. Si vous soumission en gros. Er nini tango nini moi si vous avez utilisé soumission, na ba makambo nyonso ezala ya mabe, ezala ya malamu, il faut que vous ayez soumission. Mundi nakati ya libala ou bien nakati ya famille il faut kozala na soumission ernyoso eza mususu ekoko ya po ekabola bino mais soki okuti soumission ezali mwa yebo kabona ezate po bokuti mwasi olenda na ba prière mwasi olenda na makamu nyoso ata ekomi epa ya mobali baye pa na yo basimbi eloko te ata ekomi epa bana epa na yo basimbi eloko te soumission nde yango wana. Kasi solo bi soumission kaka oyebi keke ekokoma bindimandim ata mobale ekokopozi o makambo ya mabe osi soumettre ka ondimi ekomi bindimandima na kati ya libala te mamadu soumission eza bindimandima te lelo mosusu bindimandima wana ekolongisa yo ya solo nao ya mabe baekokopozi nao ya mabe tango bokokende bokomi na katikati omoni te eloko ezalaki bien te mais ye kokoma bien. Oui, mais tant que nous avons eu un peu de temps, parce que nous avons
mibali nyoso basambela kate ba mosi akoki kosambela mais mibali nyoso basambela kate okoki komona mingi mingi souffrance nde sarake to ya kokota na makambo ya mabebele mobali ko proposer le bité nga na moni souffrance le ki na zo pese exemple na moni souffrance le ki na moni ki foto simba kisi o se soumettre ndi ma mobali to simba kisi po parce que ba bible esengi soumission okay. Wana na kisi wana e komi ande oro ya bible kasi soumission te made wana ko yebisa mobali hein zela na kinga makambo nyonso neti papa olesa lobaka makambo nyonso eza na talango souffrance pe eza lokola mopaya ayeli yo na ndako soki avandi avandi suka na suka akokende nde souffrance ezalaka bongo me kozalaka to po mobali alobi ntango mosusu mobali alobi te ameki yo kaka po ayeba position na yo eza position nini okondima te na kati ya priere elongeza oyebi ke mibali mosusu bazalaka facile te olobika te o nga nde eza boye na boye yabi e nga na souffrance boye nazomona souffrance ozoyebisa nga o boye ndenge boye bima libanda na ngai nakende kosimba epui naoluka mwasi mosusu siko na ka ya ndenge wana nini mwasi akoki kosala na oyo etali solution na ka ya ndenge wana mama ifo akoya na mabolongo na bapriere eloko eleki priere eza te eloko eleki priere ata kisi ata nini eza te suka na suka ata akomi lobi bakopesa ekisi wana ekobetaka poto ekosimba te mpo na nini mpo yo okoyi na mabolongo ya solo mamadu ezaka mabolongo na mabolongo na priere efutaka na sikoyo na oyo etali apart makambo akisi caractere ya mobali po eza na bamibali mosusu baza très difficile yo moko otali mobali olobi oyo na bala demo to na bala elima estce que mutu to mutu te sedi moyo aplikata sedi soumission eza na place na kati ya ndako te sikoyo na ka wana mwasi akosala nini na oyo etali soumission mamadu omoni biso basi tolingaka tolingaka makasi okoma lele mosusu oza na ndako ya kitoko me mbula ebeti moninga azoleka azokende kaka place na ye wana ata eza na zamba azokende kaka place na ye wana mpo eza place ye alingaki omoni eloko ekoleka makambo nyonso wana eza te moninga asuka soki oke kaka na abitide wana ya koloba ye mobali na nga aza mabe e mobali na nga alobaka boye efutaka te priere nde efutaka ekoleka lelo ekoleka lobi mais 5 jours 6ème jour eza ya yo andima kaka malgré caractère très difficile malgré ba difficulté ya se soumettre kaka yebe ke esala mpasi na motema esala mpasi na mikolo moke mais ntango okontinue okobuka mbuma eza mpasi omoni motu yo olingi parce que biso basi tolingaka ntango olingi soumission mpe ezala kati ya kolinga wana mobali olingi wana olobi te ifo nasalela soumission nyonso ozosala wana mpona ye mpenza eloko moko te esalaka mpasi na motema mader eza facile te mamadu omoni na ntango biso toza mingi bakomi korekrite ndenge nini libala na ngai ekufi ndenge nini nakomi boye mpo na nini akomi bongo mpo okendaki presse mpo okendaki presse biso nzambe apese biso makoki nyonso ya kovanda ya koloba ya kosiporte il faut siporter eza tan bozokutana na mobali eza tan na ye mpe azomata suka na suka akokita bamosusu bakita te mader te mosusu bakela endenge wana mader azokita te osali nyonso osali bajeune omati ngomba sikoyo nini okosala mpo mobali wana akita ebele bakita te mader bakitaka wana omati ngomba wana osali bajeune wana ekomi ozobenga nzambe bara me nzambe oyo alolo tosambelaka boto na moi omata ngomba okita bozoyoka na kana mobali te te nandimi te wana eza ye moko madera alobi soki omati ngomba osambeli omoni changement eza te mitala nano yo moko bien peut-être oza na marque moko ya diable o soki oza na marque ya diable eyebaki c'est très difficile oyoka na nzambe nzambe akosala te mitala bien ose contrôle olongola nano marque ya diable wana sikoyo bozala malamu collaboration nao na nzambe ezala kitoko wana soki osambeli ata balobi mobali azalaki ndenge nini azalaki lokola fer a béton akokita oui toza na lisolo kaka tozokontinue lisolo na biso mader naza na kaka propos ya problème ya application ya émission ya soumission
Mama moko abengi ngai azole la lobby na uti ko lande mission na bino ma nani mama journaliste Madou problème eza awa ngala za na ngala kati anda kwa libala na boti bana mende na zolo ba ndako na nga ezokufa ezokufa par manque ya sagesse na za na sagesse nanga na za na soumission nanga même mobali eza kaka erreur bana na nga nyoso bakeli banda bakeli banda na ndenge nini bana nyoso basala ka erreur eza kaka erreur muke babengani mwana erreur eza kam ke ya mwana babengani mwana soki mama lingalo ba bio ko landa bana siko na ka ya boye madère azol ici kaza azol landa biso akoki ko sala nini a se soumettre bana bazali banda ou bien a se soumettre a divorcer ou bien a se soumettre a tikala na libala wana me bana libanda ngai na lobi na mama wana boye mama vanda eza erreur et c'est salam mama vanda a prier pour eza eloko mususu ekote la papa ya kolobate avanda na bana wana na ndako te po bonheur oyo ekoya na sima bana wana papa akosepela na kati ya bana me biloko nezalaki tango tozaki papa kano me lokola toyebi Jésus Christ de Nazareth azali musungu mama vanda abondela pona bana abondela pona papa sikoyo eloko na ifo papa ye moko nanga comprendre ke bana oyo baza benediction na biso même soki papa na yebi nzambe te ndenge nini nako comprendre parce que wana komi siko charge ya mama mama komi kotala libanda pona bana atali na kati ya ndako pona mobali atikali katikati akokende wapi atikala kota mobali to ala na bana libanda eh mama atikala kota mobali tango akotikala kota mobali akozalaka na ba prière nzamba délivrer papa nzambe na biso nzamba mawa nzambe na biso sala katika kalikambute na ko prier pona papa bana bako banda kozonga bango moko pona minute soki mama lobi abi mele banda la ndaba siko tango bango bako tani bango mibale bana bazalaki te ezaki li bala bango mibale siko lokola ba boti bango mibale abanda ko prier za akaka moko za na bolembo moko za na makasa prier bako banda kozonga soki ala ndi bana abebi sifoye siko mobali nda abengani bana ozo comprendre sikoyo afandi ozo monelo msusu madende ngizo loba monika bana nyo so bazali banda yo siko na kati ya nda tango ozo sala bana bayebite ki mama zo samela te bakoye bate bakanisi nini mama pe ya ndime loko papa sali siko bana bakomi kotambola na remor na ya papa na ya mama nzoka nde mama pe na kati ya nda kozala remor ya mobali na te mama benga bana akotala kana bango te abenga bana yebisa bango papa na bino eloko ezo sala ye ayebite Ezaboué, denga tozolo baboué. Ezaba, ma kamoumoussou, c'est ya foyer. Oyo, ba moni na bando ki musika. Ba moni héritage ya bana wana. Na liboso papa kobonga. Yangwana ba déplacé na l'ban. Po, bazala na kandana papa. Po papa, asepela, lokola bote ki bana wana te. Ya solo. Abdi diable a sali ke bana ah, na bana ah, po papa sepela na benediction eza na kati ya bana. Eza na kati ya bana. Abdi bitumeza kote ya papa. Ya papa. Siko papa ye binzambe te. Papa ye binzambe te, mama ye binzambe. Mama ye binzambe. Ah, mama bunda na ba prière. Kaka ba prière. Kaka ba prière, elo kumsusu eza te. Prière kaka. Yasolo. Ama tangomba. Je suis là. Nzambo tozana ye. Oui. Nzamba walesa ikosimba. Oui. Ya solo. Eh hey, ya solo ikosimba. Oui nakalisi esika mama azali azola na biso awuti koyamba réponse ya madère alobi asambela makasi nzamba ko changer mobali. Tango ko changer mobali nani? Awu mona ka mobali moko changer bana bakozonga ndako. Madère ka wana ezaka ka ya eza ebele bakao ni za ebele. Mm. Ozala mobali mususu ezala sagesse na yo. Eza la soumission na yo, eza la prière na yo. Po na ye, ezo ye bisa eloko moko te, azo mon eloko moko te. Hmm? Po na papa. Oui. A mon eloko siko te. A mon ango sima. A mon eloko siko te. A mon ango sima. Oui, ke mwasi alembaka.
Nakanisi mama zolanda biso esika azawana kolanda problème na yende ya pesaki alobi bosunga ngai nakanisi na réponse à madère esungio eloko mutuya ezaka ka ba prière kobima na kati ya ndako te yo zalaka pembe na mobali na yo na zozongisa yo muke na profiter pe na bakisa likolo ya o madère auti koloba papa na biso ate ya kabiso alobi regarder et voir kosa na kati ya ndako tala bien koyokaka motema mpasi nokinoki te tala bien soki oteli bia okomona eloko nini ezosala na kati ya ndako ke poke mobali na yo abenga na bana libanda oui regarder et voir ndenge papa azoteya biso alobi basi mibale bazalaki na kati ya ndako oyo aboti mais moko alaleli mwana na ye mwana akufi oyo alamuki abizela na yiba
aibi ya moninga akie sikoyo tango bake pa fara ye pa ya ya roi po bakata likambo yoka moibi alobi papa azo kaka epe divisé mwana na deux po déjà epe tango ko divisé ande mwana ko kufa mais o mususu te makia zaki na motema motema bo mama abite papa ko kata ete pesa ye oui la qui s'acquitte asa maman ya bala asa mère parce que c'est mère wana asa na motema ya nini motema ya libota vous comprenez asa na motema bon maman atabi koko maete na banda komone la mona na atay banda ndenge moko na yo regardez et voir koko malibala te fanda kaka wana Jésus-Christ nde le roi des rois oya kataka masolo nyoso mais ceux qui obimi libanda nyoso bébé si obominda ko déjà nyoso. Mais ce qui est l'obité, nakobimate na zakaka wana, na makolo le roi des rois, akokata likambo wana. Okomona kaka, mobali azaki likolo, oyazalaki penza zoyokate a changé. Kandenge madera otiko lobazibi prière kaka, prière kaka. Problème ezake mobali sa mobalité, c'est le diable. Iza diable nda sa koti na ndako. Diable so koti na ndako ye musana iza kaka ko détruire na koboma. Azaka na eloko malonga te, kasi yo siko zonga na makolo ya Jésus-Christ. Po esika Jésus-Christ afanda ka diable za nakate, parce que lumière na ténèbre écoute la kate. Ténèbre ki maka, lumière etika linde Jésus-Christ. Tango yo koti kala kana makolo ya Jésus-Christ, na zo lisa yo ke lumière da na li diable démon akokima Jésus-Christ akoti kala na ndako. Au moment où mobali wana changé mo wa yisika ke bi mama e mais sala kaka tu okende ko luka bana wana bazonga na ndako. Amen. Moni Jésus-Christ ndenge sala ka yango madera lobi tikala kaka na makola Jésus-Christ yende le roi de roi oya ko katalika mwana ko bi malibanda te yo zala kana makola Jésus-Christ na ndako na yo bana bakolanda yo na kati ya ndako boko ya boko kende luka bango na mobali moko ndako tinda ke kende luka bana parce que bana ne bazalaka baza bénédiction à ba parents mais ndenge nini boko kiko bimisa bénédiction na bino libanda mobali ami e binano te diable nda utilisé Satan a utilisé ce qui a comprendre na ba prière na yo nzamba ko formuler miso na mémoire ko kwabia mais bana baza bana nga ndeni bana nga ba koza libanda nga na kati ya ndako boko luka bana bakozonga okopesa témoignage na nzamba wa lesa parce que nzambe na biso yo atika ka problème te asalaka. Oui, madère tozo kontio ka lisolo na biso ebele bazo benga kande tosa ba émission suite ya émission à la fois passée tosala ki ya ndenge tokenda osala visite na ba prison pona ko aider ba prisonniers na moi eloko akolia moi eloko akolata bazo tuna balobi monique et à solo aux olandes pour parce que bandimi par monique à soto l'andi le rôle à papa la biso si quoi yon n'est ni ni tozo zela ni sous et l'eau qu'on a pour biso peto kota na moulongo et en dingue ni tozo zela ce qui batindi bilo comme sous batinda qui la fa passer le cola et à la qui moi ma cambe de l'aile assez tokenda ka copé ça va au féminin voilà pour tout tokenda ka tato filmé tokenda ka bon le rôle bilo que zaki bélé. Mais si vous avez senga ba bo bazara na biloko batinda ngo poto kenda suna makala na avril na avril to kokende poto zana ma biloko ba bo ba pesi ya awa ya kolata le biloko ko lena to zite lokola na kenda ngene ko pesi biloko na ba bo felina ezaki baloso mama Rose ya Paris ma mutatinda ki ngo baloso ba pel soda ba win donc tinda ki mo ba savon savon mai ba bilamanda mo na kenda ko tika na ba ofinla na soki mboko wini ni wana soki munga fula ok na munga fula na munga fula kenda ko tika na ba mo na zape na ba image ango na soki na mbalo yo to kenda susu na prizo po ba to prizo pe ba sepeli me ba senga ki ngai kolana leka kuna ba senga ngai ba soki bozi meme loso ata fufu bolamba bolambi bochena ba sachet bokaboli loko bocha pa biloko mosusu ya kokaneti bilamba kokoya na yango mai biloko ya kolia kolandela na biso kolamba kocia kokabola tokomika na basashe ata then ndenge tozwaki bisi wana tocie zocia biloko ya kolia apar tocie fufu apar tocie loso bongo wana soki ba biloko ya kolata basavon wana tokokenda na yango ndenge wana enfrac mai oyo mosusu wana tolambaka
si on a eu tali babilamba, ils habilamba ya agnionso, bah agn, ah toponaka, babilamba ya ka agnionso, toponi, ya ba mikolo to chapar, ya agia ba mama to chapar, mais tant to kendeki, au moins qui mingue ba jeune, na ba bébé, na ba na miké, ba musuba voteli pefuna, donc et puis ça n'engage mon colon et puis ça n'a pas si parce qu'il faut tout bon de la caca ma casse pour la bango zamba sonaka. Ok, baho babanda kotuna po baye ba programme ya visite ndenge et tout ça la ka na yisa la bino ke biso to landa na biso lo kola papa na biso wale sa visite na biso ya la fois passé boti a outi ko yisa bino ke la fois passé bazala ki na monga fula na ofelina na biloko ndambo o mama Rose aza aza mama présidente ya ba mama don ya Paris atinda ki moi ndambo ya biloko bakendaki ko osala na ofelina ofelina. Awa lisusu toza na programme ya kosala lisusu visite na mois d'avril kaka na prison bozola na biso iza na Kishasa iza na partout dans le monde parce que na sepela ki la fois passée tant que ndaki prison na baonyo so balanda ki mission na Kishasa na baonyo so balanda ki mission na bango ailleurs batia ki loboko na eloko yo tosala ki la fois passée yango nazo senga lisusu esika bozali botia ka loboko ndenge nzamba ba kesali loba nzambe tozo sala toza ndewa la parole de Dieu toza likolo ya liloba ya nzambe botia loboko ndenge bobanda kotuna kotuna ekozala na mois d'avril. Oui, madame Namoni Tokusani na émission na suka ya émission on a biso en conclusion na oyo ko kikotike na batrisateur na biso isika bazola na biso iza na Kishasa iza en dehors ya Kishasa na oyo etali ndenge nini mwasi akoki ko appliquer soumission na ye na kati ya ndako ya libala na ye iza na et dépendre na caractère ya mobali na ete ndenge nini akoki ko appliquer soumission. Soumission mwasi musala mwasi ezaka soumission mama mato na kati ya ndako na kati ya kovanda na kati ya bamaze na kati ya basemeki eza kaka soumission eza po soki soumission eza te sata kosakana na yo sata kosakana na yo po oyebi esika nini okenda komibwakela te mais ifaut kozala kaka na soumission soumission na ndako na yo moko otali nano eloko nini nazangi na bakisa ezaka bongo na kati na eglise soumission efo ezala kaka na kati ya bato ozovanda na bango na libota soumission efo ezala kaka. Ok, boti kolanda ndenge ema de rauti ko conclure émission alobi na kati ya ndako mwasi ifo azala kaka na soumission soumission eza très nécessaire na vie ya mwasi na kati ya ndako alibala na ye soki oboyi soumission ebaki okomi déjà en dehors ya bible parce que soumission eza ndenge bible esengi biso basi na kati ya mabala na biso bible elobi tozala to se soumettre ya solo mobali akoki koya na likambo solo moko ya mabe oyo etali kizo rendre nzambe gloire te mais okojoue na sagesse kopesa ye réponse mbala moko ya mabe okosala epasi na motema te okojoue na sagesse en tant que femme sage oyo tootaki koteya na proverbe 14:1 ojoue na sagesse po ye moko oyebi ki ete eloko ayebisi ngai eza mabe qu'est ce que je peux faire po eben tobendana te ozwi kaka na sagesse sagesse na yo wana nzambe akokota omona kaka likambo wana ekoleka bien ndenge madame atikolo balobi soumission eza très nécessaire na kati ya libala na kati ya vie ya mwasi na ndako na ye ya libala. Ok, balandi na biso to okomi na suka ya émission ona biso na yebisi bino ke aza mama présidente ya bamama don ya na ya ville ya Kishasa ici kozolanda biso soki toza na Kishasa chaque mardi à partir à 15h30 tozalaka na réunion ya bamama soki poza na difficulté kobenga biso na téléphone te parce que oza na Kishasa oza mosika te tokoki ko permettre bao baza mosika bakoki kobenga na téléphone mais yo oza na Kishasa kusana toza na bon marché avenue Bokango numéro 205 soki okomi ka na bon marché otuni église ya évangéliste pasteur Walesa bakolakisa yo esika église ezali chaque mardi na 15h toza na réunion ya bamama esika ye moko madeur azo former bamama azopesa bamama formation ya ndenge nini mwasi akoki kobatela libala na ye napesi yo invitation esika ozolanda biso mama der na kanisi tokomi na suka nayebi te soki oza na liloba ya suka po to conclure émission na biso liloba naza nango ya suka ezaka ya koloba mama baya baya koyoka maloba na nzambe baya kotonga bandako na bango baya komona makambo ezosala mepa papa Walesa eza kitoko makasi soki mpe omeki antuka okotika te okotikala libela
yangwana na pesi papa na biso mbote na mama Angel baunde basali poto za la denga toza boy na pesi bango long vie va vivre vraiment papa esika zali na pesi mbote akeko pema kala tete kozala naye na pesi pe bana na ngambote na ho bazala Londres na Paris na Afrique du Sud bozo mbote na sepeli zamba walesa azoto mabino pe. Oui, na kadisi bolandi biso ba mama Rose, ba mama Josephine, ba mama Marie Noël et belé bozolanda biso sika bozali. Na pesi bino nyoso merci et belé ndenge boti kolanda émission oyo e bandeli tisuka. Souvent na lobaka kake nde boza bolanda nganga na zanga mokote mama Angèle Walesa azalaka simananga na zo pesi merci et belé. Na kadisi sukate soki ozana problème benga, soki ozana sujet ko pesa biso pe benga parce que za problème oyo tozo aider nango basi nyoso baza ezala andeko Kishasa ezala na Kishasa. OK, merci beaucoup tokomi na suka na lobi, merci na cameraman no azaki na sima caméra Jonathan Roma na DTH réalisateur, merci beaucoup tokotana mbalasima.